suka ya bomoi na mutwe tole mabogi na yena ikole mukoya talika po yeso tu ye pare yeso ga yem da tika na yo ora ya na yo na bano za esiko ara ya mara bon numero na pe zozan numero mondial o ni sai la welu ma de 00 Vem agora, tá lá para mim uma foto muito boa lá. 5, 5, 10. Oi, Lungo, WhatsApp e Yamuana. Yamara e o Moleka. É, senhor Moleka. Não sei, Sano, não é teu. Não muda, Sano, não é teu. Six-se-fou. De pompa aí. Sano, está aqui a blé. Blé petrol, six-se-fou. Tô, Yanamá. Congo. Congo nde mboka, mboka ngo mokengeli koi, mboka ngo mokengeli leopa. O koto yo kajo yo yo. Ezaka mutura biso zala depo paye wana. Ata via boxa peti na ye. Te tura foto rekipere vie toke na ye ameli tole maboke. Enkole, ezaka pepe anda una ye. Kolo to sekana kina mosolo ya mboka Kongo ekoki to fungwa ni misolelo nyozo ntelo neto chebo ozie foto nga lakuka yo zaka boinefu eh uzaka mkea uzoe ba ngola mas zaka mkea ngwe mas pasa nana Non, ça va. Tika utambola zongala pale. Voilà. Ça va. Vous le sengaki. Ouais. Ça la tao zonga. Ah, parce que pour ça zonga ça comme colonel. Vous l'avez connu si vous. Ça comme colonel fina ici. Ah bon. Sokiri wa ebaki minduke. Ndebasoda bakufa kante kolo. Keep on waiting.